Praise the Lord. Hallelujah. Today is a special day. You too are special. Hallelujah. Amen. Lelo mokolo e santu. Togo kona kolo Israeli kolo na biso. Hallelujah. Amen. Tokoyoka maloba nzambe. Poete mokanda nzambe koloba na biso. L'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Amen. Amen. Moto ako vivre pour na kwanga te mikate te lipate seulement. Balobi seulement. Parce que yango pe ils vont faire vivre. Mais ceux qui balobi seulement et l'axi que ceux qui wana te. Bon mo ina nzambe. Esaïe le corona biso loboko na ko s'étendre le corona biso. Pour être l'obanaye et pour faire vivre ba âme na biso. Amen. Amen. Donc on exatam moté masako na biso ya poko na lelo et lobi na biso qu'il n'y ait pas de fondement. Amen. Amen. Qu'il n'y ait pas de fondement. Ndako bakotonga kango likolo na fondement to fondation eza eloko moko. Amen. Mais bisope toyoki na maloba nzambe tika ete fondement ezalami balete. Amen. Amen. Tokoyeba tina na yango kati na maloba nzambe. Tokotala buku na nzambe na 1 Corinthiens chapitre 3 tokotala nzela liboso to verset 1 tokopema tokoleka na verset 9 kino 15. Alléluia. Amen. 1 Corinthians chapter 3 verse 3 verse 1 and then we'll jump starting 9 to 15. I said 15. If I say 50, it will be 50 in French. But we said 9 to 15. We say it again. 1 Corinthians chapter 3, verse 1. Pause. Verse 9 to 15. Alléluia. Amen. 1 Corinthiens 3. Verset 1, si ma trop sauté dans verset 9, qui nous 15. Alléluia. Amen. Tokoyo kaliboso ma sapoli oyo, to lecture oyo, na English, sima tokoyan na French. Let us pay attention. Shall we stand up, all of us, please? We stand up for the word of the Lord. Ntango nyonso totiela mapona kopesa liloba nzambe lokumu. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Toyokana tokotama toyi na English sima tokoleka na French. I read in Jesus' name. Hallelujah. Dear brothers and sisters, when I was with you, I couldn't talk to you as I was too spiritual people. I had to talk to you as though you belonged to this world or as though you were infants in the Christian life. For we are both God's worker, and you are God's field. You are God's building. Because of God's grace to me, I have laid the foundation to an expert builder. Now others are building on it, but whoever is building on this foundation must be very careful, for no one can lay any foundation other than the one we already have, Jesus Christ. Anyone who builds on that foundation may use a variety of materials, gold, silver, jewels, wood, hay, or straw. But on the judgment day, fire will reveal
what kind of work each builder has done. The fire will show if a person's work has any value. If the work survives, the builder will receive a reward. But if the work is burnt up, the builder will suffer great loss. The builder will be saved, but like someone barely escaping through a wall of flames. Amen. Amen. Alléluia. Ce n'est pas comme à des hommes spirituels que j'ai pu vous parler, mais comme à des hommes charnels, comme à des enfants en Christ. Je vous ai donné du lait et non de la nourriture solide. Alléluia. Amen. 9. Car nous sommes ouvriers avec Dieu. Vous êtes les champs de Dieu, l'édifice de Dieu. Selon la grâce de Dieu qui m'a été donnée, j'ai posé les fondements comme un sage architecte et un autre bâti dessus. Mais que chacun prenne garde à la manière dont il bâtit dessus. Car personne ne peut poser un autre fondement que celui qui a été posé, savoir Christ Jésus. Or, si quelqu'un bâtit sur ces fondements avec de l'or, de l'argent, de pierres précieuses, du bois, du foin, du chaume, l'œuvre de chacun sera manifestée, car les jours la fera connaître, parce qu'elle se révélera dans le feu, et le feu éprouvera ce qu'est l'œuvre de chacun. Si l'œuvre bâtie par quelqu'un sur le fondement subsiste, il recevra une récompense. Si l'œuvre de quelqu'un est consumée, il perdra sa récompense. Pour lui, il sera sauvé, mais comme au travers du feu. Amen. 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 Ovandi na kombo na Yesu. Alléluia. Amen. Balinga mena nkolo. Boko remarquer mikolo oyo tozali kolobela. Musala na Nzambe mingi na maloba ya Ntoma Paul. Amen. Amen. Paul lolenge toyebi biso banso kolonga na Saul tina Paul eloko nini esalama. Amen. Amen. Bongo yepe akomi mingi kati na Biblia. E poso eleki totalaki masakoli na buku ya Jean to John. Lelo tozali kosala masakoli oyo na buku ya 1 Corinthiens na maboko ya Ntoma Paul. Amen. Amen. Mais motu ya masakoli na biso elobi na biso qu'il n'y ait pas de fondement. Tika ete fondation ezala mibale te. Amen. Amen. Na école teli ya maloba ensemble. Ye alobi nazali koloba na bino lokola bato na mosoni. Lokola bato na molimo te. Ekobenda attention na biso. Tokomitu na pona nini alobaki ndenge oyo wana. Soki topemi tokomona ete. Tango balobi na mutu ya masakoli tika ete fondation ezala mibale te. Yango ye aye kosola na bato. Alobi nazali kosola na bino lokola bato ya mosuni. Pe abakisi nazali kosola na bino lokola bana mike pene na Yesu. Amen. Amen. Tina aye koloba boye ezali boye. Soki aye kosola na bato na ye lokola bato na molimo. Maloba nyonso ya koloba ekokutana na bayebi o bayebi déjà. Amen. Amen. Yango a souligné très bien. Nazali kosola na bino lokola bana mike. Bayebi eloko te. O mukolo ndi ayaka kolakisa bango makambo.
atali mpe bamosusu bazali mpe ya kokola bino nazali mpe kosolola na bino lokola bato na molimo te nazali kosolola na bino lokola bapakano mpo na nini alobaki boye mpo te aboyi ntango ye azali kosolola na bato na ye akutana na boyebi oyo mosusu emivandela wana amen boye ekosala nzela mibale oyo ye akoloba akokuta baye mpe bayebi alors ekozala lokola clash yango abendaki attention malamu abendi makeo alobi nazali kosola na bino lokola bana mike mpo aboyi fondament ekoma mibale tika fondament to fondation ezala bobele moko ezali nani yesu masiya amen yango tokoyoka kati na maloba na nzambe. Pour moi, frère, ce n'est pas comme à des hommes spirituels que j'ai pu vous parler, mais comme à des hommes charnels, comme à des enfants en Christ. Alléluia. Amen. Je vous ai donné du lait et non de la nourriture solide, car vous ne pouvez pas la supporter. Alléluia. Amen. Soki na yela ki bino maloba ya makasi ya mutuya. Eza kati na bino bakuta mepe na oya bango pe boyebi. Yango abitiki ete na loba na bino lokola bana mike. De façon que nyonso ekobima na bibebu na ye ezwa lokola makambo na sika. Babandi bango nyonso nzela moko. Batambola nzela se moko. Til objectif ya kokane eloko nini vie éternelle pene na Yesu. Amen. Amen. Oyo nde likanisi ezongisi biso na mutu ya masakoli na biso. Qu'il n'y ait pas de fondement. Toleki la 9, car nous sommes ouvriers avec Dieu. Et vous êtes les champs de Dieu, l'édifice de Dieu. Amen. Amen. Awa tozali kotala na kati na chantier ba ouvrier nde bazalaka maître azalaka moko. Amen. Amen. Ba ouvrier ba kosala musala selon orientation au maître azali kopesa de façon que la suka résultat ezala moko. Amen. Soki balobi que nous sommes tous des maîtres et baby. Nous sommes des ouvriers de Dieu. Vous êtes les champs de Dieu, l'édifice de Dieu. Bino bozali bilanga ya kolo. Alléluia. Amen. Yabotango nyonso to lobaka awa kati na elanga na kolo. Kati na elanga na kolo. Ça dit biso nyonso to yaka awa toza ba ouvrier. Amen. Amen. Essayez na biso koyoka liloba se moko oyo ezali kowuta na maître. Et selon la grâce de Dieu qui m'a été donnée, j'ai posé le fondement comme un sage architecte. Alléluia. Amen. Et un autre bâti dessus. Na oyo epesa melinga lokola boyebi. Na lalisi fondation lokola architecte ya solo. Tolobaki mukolo mususu. Tango ndako etongama soki fondation ezali ya kotengama ba mur pe ekozala nini ya kotengama na suka ndako wana ekopersiste te ekokweya. Amen. Amen. If the foundation is not straight, if the foundation go bend, make sure the wall will follow the foundation. Amen. Amen. And this house will never ever persist. One day, this house will fall down. Amen. Amen. The reason because the foundation was not posed in the right manner. Because the foundation was done maybe in the rush. Hallelujah. Amen. The foundation cannot be rushed.
must be posed carefully to ensure that the wall will go straight down and this house will subsist days and years and years. That's why the Bible is telling us, the Apostle Paul said, the foundation I'm lying down is the only one to be respected. Cannot to be two foundations. Alléluia. Amen. Fondation on a posé en lokola architecte ya solo. Architecte ezali oyo azwaka buku obaye kolela musala atangi na kati adali ndenge akopose fondation ya mundaku etongama. Nde maloba oyo apotre Paul azalaki koloba na bato ko bazalaki na ye pene na ye autour na ye. Apostle Paul was saying, the foundation, I'm building it according to the word of the Lord. Amen. Let there be only one master. All of us are workers in the field of the Lord. Hallelujah. Amen. I'm talking to you as a children. I'm not talking to you as a spiritual people. Why he said this? He said this avoiding that there could be two different knowledge. Somebody will know already when you come to say, we have to be doing this or this. He will say to you, no, the way I am is not the way you're telling me. Maybe somebody can say, I know more than you. And then the dispute will start. That's why Apostle said, I'm teaching you as a children. I'm teaching you as a flesh people. I'm not teaching you as a spiritual people. If I teach you as a spiritual people, grown up already, there will be a clash. Somebody will come to say, I know more than you. The way you're teaching is not the one I know. And then the dispute will start. Amen. Amen. That's why he said, I'm teaching you as a children. Because we know the children learn from adults. The children learn from us. The way to behavior, the way to write their name, the way to do everything. With all of us from childbirth. Hallelujah. Amen. We learn from our parents. That's what the apostle said, Paul said, let me teach you as a children. Because our title said to us, there cannot be two foundations. If there is two foundations, the house will not be straight. Hallelujah. Amen. Balinga mina nkolo tokolo kolanda maloba nzambe selon la grâce de Dieu qui m'a été donnée. J'ai posé les fondements comme un sage architecte et un autre bâti dessus. Alléluia. Amen. Na la ce fondation lokola architecte oya yekoli président musala malamu. Po ete ba ya kotonga likolo na yango bakomona ndaku ekotelema lima. Lima ezali lingala bato na kala lingala na matanzi. Amen. Amen. Lima elakisi kotelema penza tout droit. Amen. Amen. When the foundation is straight, you said it already, the wall will be good. The wall will be standing in the right way. Car personne ne peut poser un autre fondement que celui qui a été posé, savoir Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Moto mosusu akokite oya kotia fondement mosusu to fondation mosusu. Parce que fondation ezali déjà posée. Fondation ngozanane Yesu Masiya. Amen. Amen. Banso bakoya kosala musala soki bakoya kosala likolo ya fondation oyo evanda déjà oyo ezali Yesu Masiya. Ndako oyo ekotelema mikolo ebele. Amen. Amen. Ndako yango nini? C'est notre vie.
Alléluia. Amen. Ndako ya monini etamboli na biso, ndako ya monini manière au biso tokoki ko vivre kati na sena moyo. Ndako ya monini etamboli ya bana na Nzambe. Ndako ya monini lolenge biso bana Nzambe tokobanda kosololaka. Ndako ya monini orientation nini to litea nini to nini tokoki koyebisa na bandeko na biso na entourage na biso po ete totambola na nzela na Nzambe. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. The foundation is already laid down. Who coming to build on it? Because the foundation is good, because the foundation is right. This foundation is Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Eloko moko kaka ya mutuya oye atikeli biso pona biso kotambola malamu. Hallelujah. Amen. Ezali bolingo. Amen. Amen. L'amour ezali ko englober nuance. Oye bengi orientation, oye bengi commandement, oye bengi olomoni ni biso tokoya to benga bandeko na biso to tambola na bango po to tambola na nzela malamu. C'est l'amour, le fondement. Amen. Amen. Musala na makasi ya Yesu Masiya ayaye kosala kati na sena moyo. Ezali komema bantu na nzela na Nzambe. Ezali komema bana na ye na bomo ya seko. Et pour to réussir yango esengeli tota la fondation oye azali. Esengeli na biso kolanda matambi na ye lolenge ye avivaki. Lolenge azali ko vivre, lolenge biso pe to kotambola. Amen. Amen. He is the foundation, Jesus Christ. For you and me to succeed, we have only a duty to be living as He told us to do. Hallelujah. Amen. He was put this question. There is a 10 commandment. Which one is the stronger? He said the one is stronger is a love. Hallelujah. Amen. Love your neighbor as you love yourself. This is the foundation. This is the key for us to succeed in the field of the Lord. Because if I love my neighbor, it's the same as I'm loving myself. You know what? If you love, give love, the love will come back to you. Are you winning? Yes or no? Yes. You're not winning. Winning. Hallelujah. Amen. If you sow love, you harvest love. Hallelujah. Amen. Soki oloni bolingo, yope okumbuka nini? Bolingo. E bolingo ezali maître ya nyonso. Amen. O Nzambe atikeli biso. Nyonso yo kosala so kosala mona bolingo. Kotungisa mapeta te. Amen. Amen. Kotungisa mate pase mutu oyo salaka malamu epai na ye. Même ya soba kosala yo mabe. Mezana tango azongi sima aza kosmitu na ye moko. Est-ce que on a sali kosala ezali ya solo? Akobanga. Amen. Amen. Parce que ye amesani ko yamba bolingo. Lokola yamba ka bolingo. Ye akani asala mabe. Ate aza mutu aliboma ko comprendre que mais ngai na yamba toujours bolingo. Mais tant on a bonga na ke ndoko sala mabe. Mais tant on va pena ke ndoko buka mabe. Est-ce que mabe ango ko sala malamu? Ako comprendre vraiment que mabe ezali mabe, bolingo ezali bolingo. Amen. Amen. Sur place, ako changer à vie. Ako lona nde bolingo. Ako kakolona mabe te. Soki même alona ki yango par hasard. Soki même alona ki yango par accident. Eza na moment wa kozonga sima akopema koloba nzela na ke lelo ya moto na mesani boye te. Alléluia. Amen. Balinga mina nkolo
Moi, je suis les arts, il faut qu'on ait ça dans le lingue. Bon, moi, je suis un exemple parce que ceux qui sont là, qui collent dans le bureau, qui sont là, qui sont vendu dans le bar. Au moins, c'est moi. Je ne pas les arts qui sont. Mais, Zambé a sali que les banques sont mis dans la France, la Suisse, l'Allemagne. Ah, bah, ça peut être. Amen. Il y a un mingi, tout le monde a un mingi exemple. Il y a un gars. Tant que tu as un mingi, ceux qui m'ont à ça, les bétumba. Et ça là qui bâtit, qui est dans la bataille, les bandes. Amen. Tant que tu vas discuter, et ça que ça va dans la Bible, maintenant, il y a tout qui sert dans ma boque ou mes Bible. Aïe, dans le âme. Ou à Zamakasa pour. Amen. Si comme vous pour la taille de moto, il y a un coup de l'anaïe. Sans tout les appels à vivre, à son banc. Mais ceux qui battent au haut, il y a un moto, on a soit face. Yo, zo ya pour la bus, pour le pomba. Badal de tout même. Amen. Amen. Basali a mon encore à être dévoana à Obeta. Mais il y a beaucoup pour là. Comment pour les années locaux là? Na okokate pona monde ngi tolone. Mais ba tu encore ba on va ba populi. To populi pona yo bu ale bandai. Ba yebi ke pa ba zo tindi kayo. Okokate. Alors il faut ça mutu mususo mona populi ale. Asimbi tela ki. Amen. Amen. Lobi yepe. Oya populi la moninga. Ba bongisi le yepe de kam. Yepe to ba wo mesater. Tant que ça va pour la bala, moi si va pour la éca. Va dire que l'homme a pour la épa la moninga. Il est pelé l'eau. Pour la bonne. Tant va pour la qui ma boya. Pour la se va yoka na qui ma kangin c'est. Bon bah c'est mbé. Qui ala loi. Balinga mina ko. Moto dion so wa asala kama be. Ayeba ko zonga sima loba. Lolenge na tambole ya moti. Il y a un moment qui côté mususu. Amen. Makambo oyo okozwa ngo kaka na nzela ensemble. Alléluia. Na libanja okoyo kaka ya moto. Na libanja balobi un pour un dans pour un. Au sali mabe okozwa mabe sur place. Pas poser là l'obité. Amen. J'aime que ce moment mokili na lelo et comme ndenge ce malheureux metokoloba Afrique ezali continent oyo ezali DPC Afrique ezali mingi pasi nyonso ezokwela nde Afrique. Biso basali na Nzambe tokomi tuna. Mais il y a une question à se poser. Amen. Et ça, la question, il faut me poser. Tous allez voter ensemble. Mais et ça, les liens voter. Amen. Maloba ensemble, les alliés sont très clairs. Qu'il n'y ait pas de fondation. Qu'il n'y ait pas de fondement. Mais les fondements, ils ont comment et béni. Alléluia. Fondement malamu, Yesu Masiya. Jésus-Christ égale amour. Jésus-Christ égale compassion. Jésus-Christ égale humbleness. Tu es humble en français. Est-ce que biso basal ensemble tu es humble? Na moi ya lelo. Na yebite. Amen. Amen. Et c'est pas ça l'ensemble, tu as la compassion. Et c'est pas ça l'ensemble, tu as l'amour. Parce que Dieu lui-même est amour. Amen. Est-ce que nous sommes amour? Est-ce que nous semons amour pour récolter amour? Sans cesser. Are we sowing love? Alléluia. Are we sowing compassion to harvest compassion? We don't know. Today,
man of God, sometimes you don't do distinctions. Sometimes you don't notice. Sometimes it doesn't come to you before he talks to you. Sometimes it doesn't appear to be like that. We're supposed to sow a love. We're supposed to sow a compassion. We're supposed to be humble. I'm not pointing myself a finger to say I'm humble than somebody else. This will be like showing off. Hallelujah. Amen. It's a question in the air. Are we humble? But the Bible is telling us to be humble. It's a duty. It's a duty with people of God to be humble. We people of God to be compassionate. I know it's hard for people to practice, but let us learn it. Hallelujah. Amen. It's bitter sometimes for other people to be humble. It's bitter. We don't even dare. We don't dare. But let us try. When you try today, tomorrow, after tomorrow, even it was bitter than before, you'll get it getting sweet slowly, slowly, slowly. Hallelujah. Soki omeki lelo te okomeka lobi te. Amen. Tika tomeka. Tika toboya kolei fondation ya mbale. Parce que fondation ka moko wana o ekoki biso kotonga likolo na yango ezali Yesu Masiya. Amen. There is no second foundation. Fondation il faut ezala moko Yesu Masiya. Oyo ba ouvrier batonga likolo na yango. Nous qui sommes ouvriers, tika to tonga likolo la fondation oyo ezali Yesu Masiya. Tolo baratangu nyonso awa tozali na vie école éternelle. Amen. Amen. Eternal learning. Reading the Bible, preaching a word of the Lord is eternal learning. We will be learning till the last days of our life. Nobody can say for me is enough. Hallelujah. Amen. Let us learn every day of our life. Let us respect, we cannot build a second foundation. We have to build on the foundation which is Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Balinga mina nkolo. Toleki na 12. Or, si quelqu'un bâtit sur ce fondement, avec de l'or, de l'argent, des pierres précieuses, du bois, du foin, du chaume, l'œuvre de chacun sera manifestée. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Awa tolingi kofungula matoi malamu penza. Soki likolo na fondation, mususu awaya kotonga likolo wana utiliser pardon matériel au bauti ko cité awa. Aye ko bâtir à utiliser or. Aye ko bâtir à utiliser foin. Aye ko bâtir à utiliser matière précieuse. Oui, azotonga. Kasi tango destruction ekoya, moko na moko ako regretter lo lenge matière ya pozaki wana tango ya azotonga. Amen. Amen. Alléluia. Amen. To raisonner place oyo. Tozongi epai na molongo ya liboso. Moto te aya lokola asi amiyebela. Amen. Amen. Moto te aya lokola aza déjà complet. Parce que tant yo est complet, et la chi ozali na oyo ozali na yango na ndenge na yo. Oye kotonga likola fondation na matière oyo o utiliser. Mais ce qui destruction est lié, yo zo regretter selon matière oyo utilisaki.
Alléluia. Amen. Selon la pierre précieuse, oyo utilisée pour tonga les colonnes en fondation. Dès pas yo vous allez orienter. Regret na yo, que souci na yo, ils allaient mingi la matière oyo utilisée. Parce que tant moi, on compter sur yo mon go. Amen. Amen. Mais tika de yo tonga selon l'esprit. On Nzambe apaise. Parce que dans la destruction, ils ont regretté que c'est l'homme matière où ils ont utilisé pour pouvoir faire un wana. Dans des gens c'est là qui se boit. Ceux qui ont eu quatre nations à mort au sala mosala na yo, oyo zali au sala. L'œuvre de Dieu est dans mon Dieu. Ceux qui allaient fonder na boyembe oya yo, na boyembe ya kolote. Ceux qui un jour les kama eye. Yo olio compter Nzambe mutabombi yo. Mais yo so compter na boyebe oyo tiaki ke o perdre yango. Na mutu oyo azali na calme na tambula ki selon la parole de Dieu. Nyonso na kutia inango kembo ezonga epa na Nzambe. Mutu oyo azali na tranquillité. Amen. Amen. Mais yo oyo yaki selon boyebe na yo. Selon etongeni na yo. Ceux qui destruction est goya. Yo otala ndengi yo zalaki. Ndengi yo zo regretté yango wana. Ozo regretté que selon orientation on Nzamba appelle ça. Parce que yo tambola que selon l'œuvre de Dieu. Selon Dieu. Oh Dieu c'est koki koya. Nzambe azwa lokumu. Amen. Amen. Mingi tolobala Nzambe azwa lokumu soki otambola ki kanzela na ye. Selon ye. Amen. Amen. Selon yo te, ce que tambola qui selon yo, perte nyonso eya, aux autres regrettés selon yo. Alléluia. Car personne ne peut poser un autre fondement que celui qui a été posé, voire Jésus-Christ. Or, si quelqu'un bâtit sur ce fondement avec de l'or, de l'argent, des pierres précieuses, du bois, du foin, des chaumes, l'œuvre de chacun sera manifestée. Alléluia. Amen. Car le jour la fera connaître, parce qu'elle révélera dans le feu. Et le feu éprouvera ce qu'est l'œuvre de chacun. Amen. Ceux qui montent et qui bébé ça, maï et salami. Monte pas à salaki selon yé. Yé a pour regretter le lengue à salaki. Car si monte pas à salaki selon orientation en Nzambe, yé a pour zone salaka gloire et pas en Amen. Amen. Dès que moi monte na monte à cause de la distinguer que mais il y a ça pour agir pour répondre. Pour il y a comme une attitude de amour. Mais ce qui attend qui selon l'œuvre de Dieu. Et que perte et salami. Nous sommes il fallait tout banda pour le mon corps. Mais pour il y a ça différemment. Alléluia. Amen. Alléluia. Explication et à ça tout. Ce qui sont ensemble, tu as des bokeh et c'est comme les Camerounais oyo ezui moninga et concerné biso. Amen. Amen. Mais soki malgré na misu tozali liboke moko, mais na motema tojisaka selo mutu na ndenge na ye. Likambo oyo ezui moninga et kotala moninga wana. Amen. Amen. Biso tozala na souci na mbote. Souci eza ya ye moko. Souci eza peut-être ya mutu oyo pe agisaka lokola ye. Amen. Mais ceux qui sont allés pour ça ensemble, nous pensons ensemble, nous travaillons ensemble. Les Camerounais, pour raisonner, pour faire sa gloire et pas un ensemble, pour y aller décision à Souka. Amen. Voilà, tous les bruits de tes selon Bissot. Tous les bruits de l'école à fondement selon orientation ensemble. Amen. Amen. Balinga mina encore. Donc on continue. Si l'œuvre bâtie
par quelqu'un sur le fondement subsiste, il recevra une récompense. Alléluia. Amen. Muntu atongi le kolo ya fondation selon Nzambe. Soki œuvre wana e umeli e piki dengi tolo barabiso tokote le manangwe. Alléluia. Muntu oyo akopesa gloire e pa Nzambe. Alléluia. Alléluia. Récompense na ye to le tomba na ye akozela yango e pa Nzambe. Et si l'œuvre de quelqu'un est consumée, il perdra sa récompense. Alléluia. Soki œuvre wana eza ya quelqu'un. Soki yango eziki consumé ni koloba na kombo ibi izini. Soki eziki. Alléluia. Récompense na ye a perdre yango. Alléluia. Parce que ça qui na position moko écartée. Alléluia. Nous sommes les maillons d'une chaîne. Amen. Donc, tout le monde poids et bâti famille. Tu comprends que les gens sont mélo comme on est salami. Tu comprends la curiosité à part de la côté. Les musulmans ne sont pas pour Amen. Quand les portes tombent là, à quelle limite tu continues pour t'amuser. Mais mutu oya so build selon lié atala rasimate. Amen. Il y a donc que c'est pour kende. Akoyeba mutu te ni ne salami na sema. Mutu aboy œuvre na oya zo tonga so yeza consumé. C'est fini. Alléluia. Kwa sali selon lui. Asali na ndenge na ye. Pas selon oyo kolo alobi na biso. Et tu bossi ma loko. Mutuana, regret na ye, Amen. Et si l'œuvre de quelqu'un est consumée, il perdra sa récompense. Pour lui, il sera sauvé, mais comme au travers du feu. Alléluia. Montre où est tourné de l'eau qu'on a eu. Regret les. Tandis que les bateaux vont aller réunir ensemble. Oba simba loboko na loboko oba tongi likolo ya fondation ezali Jésus-Christ bato oyo soki perte esalami baza na souci ya mingi te. Amen. Parce que bango bazali kotambola na esprit ya ensemble l'esprit te toperdre te parce que Nzambe ye ayebi ndenge asalelaka makambo na ye. Amen. Alléluia. Tokukita muke na 5. Alléluia. Amen. Bazukuna bazalaye pour discuter. Moi je suis de Paul. Et autres, moi je suis d'Apollo. N'êtes-vous pas homme? Qu'est-ce donc Apollo? Qu'est-ce donc Paul? Des serviteurs par le moyen de quel vous avez cru, selon que le Seigneur l'a donné à chacun. Alléluia. Discussion, mais Apollo ou bien Paul, ils allaient instrument où Nzambe a utilisé pour bino aux aboyambi. Alléluia. Amen. Et j'ai planté, Apollo a arrosé, mais Dieu a fait croître, en sorte que ce n'est pas celui qui plante qui est quelque chose, ni celui qui arrose, mais Dieu fait croître. Alléluia. Ce qui Apollo, Paul, y est alors n'a que nous soyons pour sopamai. Gloire et posonga et pas en Amen. Les alliés pour oh il y a l'on qui est à se glorifier. Ou bien mon temps y a pour sopamai y est à se glorifier. Mais mon temps à pourquoi ça n'a mon talon, n'a mon temps sopimai, mon col ici est allé ensemble. Amen. Alléluia. Ni planteur, ni arroseur, moko a se glorifier et pas un ensemble. Et dit pour le baptême, tu as mis ma robe ensemble. Tu bon le bon na biso, tu t'as mis na zela ensemble. Oh ya ya bâti c'est le biso boyel.
Na oya pesa ki biso chance ya kokota maloba nzambe. Bango mibale, il faut pas se rendre nul. Amen. Amen. Parce que mokolo ici, ezali nkolo na biso. Amen. Alléluia. Amen. Bato mingi base vanta. Ngam tonasalaki po ye akoma boye. Mosusu alobi ngam tonasalaki même po yo wana sala o ye akomeli boye ezalaki ngai. Non. Gloire ezali ya moto moko kaka. Notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Ni planteur, ni arroseur, mon côté a conquis pour réclamer gloire. Gloire ezali ya nani? D'ensemble. Amen. Badinga mina nkolo malobo elobamaka mingi ya moto olobeli yango poko na lelo. Mosusu alobaka nga nazali père spirituel ya moto wana. Soki ngai te deloko te. Mosusu alobi te ntango yo ozali père spirituel na ye. Me ngai moto na enseignaki ye mpenza na ndenge akomi lelo boye. Eza bazali kobenda na gloire. Amen. Maloba na Nzambe elobi na biso ni l'un ni l'autre. Moto azali kokolisa ezali nani? Ezali Nzambe. Alléluia. Biso tosengeli kaka koyeba ntango tie lokolo na kati na elanga na nkolo oyeba kotambola selon orientation ya Nzambe. Oyeba kobatir likolo na fondation oyo ezalaki déjà malamu. Fondation yango ezali nani? Yesu Kristo. Amen. Jekina na biso kozala kati na se na moyo. Totambusa lolenge Yesu Masiya alakisaki biso. Totambusa na baninga na biso selon lolenge Yesu Masiya alakisaki biso. Parce que gloire eza ya moto moko kaka. Amen. We cannot say to ourselves, I did this or that to him. Without me, he couldn't be as he is now. Hallelujah. The glory belongs to God only through Jesus Christ. No one can be showing off. I did everything for him to be the way he is now. If it wasn't me, he couldn't be like he is now. I'm the one to applaud. Know this way, as a son of God, we have to be humble. Hallelujah. Amen. If you do something good to your neighbor, to your brother, to your sister, don't reclaim it. Don't show off. Be humble. Don't even tell to people, I did this. You give somebody something. Don't show it because you did very well. You're waiting for a return from God. Hallelujah. Everything we do, make sure you get what they call it, a reward. Hallelujah. The reward will come only from God. Nobody else. Do good to somebody, just keep it for yourself. Be humble. Don't shout it over the road. Because they will do something to us. Hallelujah. When somebody do it to us, he doesn't show off, we feel happy. If somebody helped me and they started singing everywhere, I did this to him. Even me, I wouldn't be grateful, you know. I'll say, why are you saying this to everyone? Maybe tomorrow I'll refuse this help. Hallelujah. En français, on appelle ça chantage. Tout ce que nous faisons, nous rendons gloire à Dieu à travers Jésus-Christ, qui est le fondement. Alléluia. There cannot be two foundations, only one. That means the knowledge we have is from Jesus, through the word of the Lord. Hallelujah. Balinga mina kolo Nzambe apambola biso na poko na lelo. Ke kombo na Yesu alukumu. Amen.